Amen Libota, Amen fidèle de Dieu partout dans le monde entier. Topé Sibinombo Tepe, Amen Abino, c'est votre humble serviteur sur Opé Zoli Savanzame, moi la Moussa Nabino, Toza pour l'Opé Sabino News. Pour qu'on faire passer dans mon collègue, lui accompagne à Rabissonnier Toza, qui est le monde en colo et qui est bien. Et Bandeko, il y a église de Lilo Bananzambe partout dans le monde. Tout le Kakotambola, la ligne colo à Sengi, tout tambola, la vie appréciée. Ils ont bébé sa vie appréciée, ils ont tengam sa vie à batubile. Il y a des choses où il fallait tout le la mingi to bete lango c'était pour na mamotali ko envier surtout bisi ko tele mozano bien nzamba zo tamboliso ndengo zo kele les anango bien mozo mon retard ya vie makamususu c'est à tel point et ya makamususu o monele kana mokili lelo mbongo poko mana bozwi eza ndenge ezalaki kalate mbongo lelo mingi eza susu ya bien te mingi comme ya ba condition. Peut-être que vous avez un mususu bosala kana normal et mona kana mbongo yo envia ka vie na e pour mona kana mbongo. Un certain jour na robeta mingi li solo moko o ko accompagner biso na conclusion makambo tozo lobela. To vendre quelque part, je crois ba 2004 na Congo Kinshasa. Place to vendre ndeko mo azaka en face na nga lata catch mo ya kitoko. Basket mo pena ya bien otala mo sepeli. Na bandi ko envier ketch wana na bandi ko envier ketch wana na bandi ko envier ketch wana na bi ketch so ekomi yanga tuke ko sepelisa nga makasi na patience wana na zaki nango na zela katia tele makana tuna to somba ki wapi ketch yango eza combien et tout ponga pena luka na somba yango 2005 je crois 2005 à 2006 na Congo Kinshasa. Alors ndeko wana kana miti kana zo penser makambo wana minute ya kotanga na mona 4 personnes ba na jeep baya kokanga ndeko wana o azaki ne ko escroquer batu bambongo pona mambo bapoto ko escroquer batu bambongo pona ba mapangu ko escroquer batu bambongo pona ba mikanda siko na ekotala soki ezalaki ngai na zui ketch wana na lati yango ou bien tozwana soki ezalaki keno donc envier mutu kotala keno mutu ninga otambola boseke fine eza boye na ekotala siko na siko ketch ana sombaki on a mbongo ya makambo wana. Donc c'est à tel point nga nazo ko envier vie na ye o vie nga nazo passer ça mo ya bien na lati mokie mais naza la tranquillité mais ya lati belé asa na vie dire azo mener vie moko normal tenanga. Donc comme ba différence donc comme il faut différencier des choses à la fois. Donc envier ça bien te so mo muta lati abongi yo sepela kana mutema mais ko envier pour comme lokola ye oyebi ndenga zwilité. Donc c'est ça yango senga yito sabino to betela bino lisolo po et za penza na bandeko belé position na za nzamba o sepela na position zali mais yuzo sepela na position na te o nzamba zo sepela na ngo za yuzo tala ka selo yo linko vivre nenga ka mona kinde kwa na za ki pena bosui yo polingo vivre ka lokola ye loko mona kinde kwa na azaki na mituka yo polingo vivre lokola ye lisolo mususu to ko beteza boyo ndeko moko abetili baninga lisolo binga un jour fona tambola na mituka na landa ko malili nazala pena l'aise la vie nanga ozana besoin bongo faut travailler ka dire so travailler au tambola mutuka cher et puis na ndako ozana malili ozapena kitoko ndeko wana asepela na lisolo wana ndenge baninga ba apuya ye ba encourager ye ko salama 2 ou 4 jours ndeko ayiko kende bikenda kenda simba mbongo akende ko simba ya mabe ba condition ba pesa ki ya kokite ndeko abeli mutuko bima na prince ba tout yende kwa kufi akike se retrouver ndako malili azaki na on a besoin et comme il mort ndako malili akike se retrouver mutuka alinga tambola nango ye moko ba mema ye mona mutuka et comme corbia donc et comme ambebele donc envier et ça toujours mabe lisolo asuka to robete za boye ngulu akike kokota na kati ya mosquée bandeko nanga lisolo yo en tout cas vous à l'attentif ngulu akike kokota na kati ya mosquée lisolo ngo bandaki ndenge ni papa na biso Jean-Pierre avant de rabongo na mboka ya Petrangol pembeni ya mosquée à face en Angola akangaki ngulu baboma mukolo ya anniversaire ya mwana ngulu atelenga na kati ya lupango bazoluka bakange simbite mupaya ayakata ye ba porte na biso Angola to tiaka bidon po ekale po so kotiniga okota ya biso batavi mukie obita mupaya fongola ka porte akota ngulu abima directement na ngambu na mosquée ngulu akota. Tangu ngulu akoti na mosquée akuti ba musulman bato bazo sala na bango prière na bango kuna ndenge zalaka boyebi kaka ngulu akoti na kati ya mosquée kokota ki ba musulman aussi panique nani akosima ngulu musulman linga akosima ngulu te pasteur abande ko leka na bible
pasteur azoleka na Bible na sali peka ye wana zokinda musulman moko aboti courage à lui pasteur ya kosunga biso en tout cas toza na problème na kati ya abi nini nga moyena kota kuneza te po Bible bino kuna bolinga ata bien en tout cas to préférer ya kokoto bimisela biso ngulu abi avana si mangulo il faut na lobaka Yesu nkolo biso sto répondre pour na bimisa ngulu na ina kondi